Bonjour à tous, vous qui nous suivez, en tout cas je vous salue. Ce matin avec Rango TV, Chronique des Stars toujours, on va parler de la musique. La musique, beaucoup de titres, l'actualité bourrée, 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 vraiment remplie de beaucoup de sujets. Mais on va essayer de donner quelques titres et puis développer certains autres aussi. Voilà, je commencerai par dire bonjour à tous les amis de Manchester. Manchester Ouyaba, Monsieur le maire Shai Mandombo. À l'époque, tozalaka na ba Yves Kinsey. On n'oubliera pas Moudougou qui était aussi là. On n'oubliera pas beaucoup de gens qui sont passés par là. Moudougou, il y avait Yves Kinsey, il y avait Fanfan Lunga, aujourd'hui à Kinshasa, que je salue aussi en passant. Patrick Mangassa, le vieux Patrick Mangassa, on parlera Santa Sarajevo. Donc quand je vous parlais de Patrick Mangassa, bah, vieux Santa Sarajevo, c'est-à-dire Manchester, oyo ba vieux Santa Sarajevo, oyo na bai na bino ke nayebi vieux Mangassa na batemps moko boye. Et puis quand j'ai connu le vieux Sarajevo, il avait 50 ans. Donc quand je vous dis que ce sont des vieux oyo na respecta po, tala déjà, na bambula nga nasali na Manchester, déjà 24 ans, yango oyo tozokóma na 24 ans kala te. Donc ce sont mes vieux oyo faut na respecter. Alors nde mpe napesaka respect na bavieux nyonso, surtout lokola bavieux Kisilola. Tout ça, toza na esika moko toyebanaki yango mpe nabaki nazoprépare émission moko oyo vraiment je vais faire parler. Donc nazoluka kutu titre émission yango bien, oza le parcours du combattant ou bien nini, nayebi te. Tozobangaka toza na batitre moko esi ebima, mais on va en parler, on va en discuter au cours d'une prochaine réunion. Baémission wana ekolobisa bato ya Manchester. Voilà, pour ne pas trop kotikala na badetail wana, lelo on va parler musique toujours. Chronique des Stars avec Raphaël Ngoma toujours. Actualité musicale ezali nini? JB Mpiana déjà semaine oyo na Côte d'Ivoire, mais avant tout azalaki déjà kozebouke dimanche passé na bisika oyo amesana kozebouke. Bon, tout se paie ici bas, on attend impatiemment fait nani plutôt Werrason azobimisa album na ye, ezali vraiment suka. Fally Ipupa azo préparer une tournée américaine, mais avant déjà azobeta na bacanada, billetterie déjà ya Canada na prévente epesi déjà mbai bato baza kowelela batike koleka esengo ya lipa. Donc en tout cas tokotala, mais eloko moko eza bien, ali bawarrior baza kolakisaki, bazali mpena koprouver que balingaka artiste na bango, balingaka leader na bango. Warrior suprême aza na esengo pamba te eza kotambola vraiment à merveille. C'est pas Merveille Rambo, mais je dis eza kotambola à merveille. Merveille Rambo, bambote na yo epai ozali na mboka Panama. Voilà, tomonaki mpe Fally Ipupa na semaine oyo eleki azalaki na concert ya René Lokwa, akendaki kosoutenir René Lokwa, bazalaki mpe na Bakole, le boxeur Bakole. Bon, Ferre Gola côté na ye aza kopréparer voyage monene to mpe concert monene na Paris, epai wapi ya kobeta le 26 avril na bien sûr ya 2025. Le 26 avril ya 2025, Bagaulois très très déterminé ya komatisa Ferre Gola akoma mpena na niveau ya Arena, parce que jusque là na niveau ya U Arena, c'est-à-dire Paris La Défense. Paris La Défense epai wapi toyebi ke yali 40 000, parce que jusque là le seul artiste abeta na configuration ya monene oyo ya 40 000 wana ezalaki Fally Ipupa. Alors bamisusu baya babeta, bazwa na bango baconfiguration ase banyonso baleka boyebaki babeta moto oza 40 000 yali Fally. Ntina yango bomoni Fally azwaki plaquette ya kokumisa ye na ndenge abetaki nini wana. Voilà, Héritier Watanabe azali attendu le 21 septembre na la scène de Paris. La scène de Paris epai wapi akobeta na orchestre na ye. Donc na mikolo oyo Héritier aza na Kinshasa kobundana nano na makambo ya visa. Tozobanga ke Héritier mpe ayebisa biso makambo ya main noire Gela Nyondo. Il faut toujours appuyer en tout cas notre petit frère Héritier Watanabe. Nga kutu petit frère te, nga kutu bana. Bon, moi c'est bana bamasta na bino, hein. Voilà, Héritier Watanabe, vraiment musique eza kitoko, tozozela tomona chemin de la gloire abeta mpe concert wana ematisa ye mpe na chemin de la gloire, parce que but ya album wana to mpe titre ya album wana ezolakisa ke ye azali kolanda nzela ya kokende na chemin de la gloire. Chemin de la gloire avec Héritier Watanabe, que je vous invite d'écouter sans contrainte, boluka boyoka yango. Le grand frère Koffi Olomide attendu le 21 septembre mpe non, le grand frère akobeta année prochaine na hippodrome de Paris. En tout cas, année prochaine, précision ya date nayebi nano te personnellement. En tout cas, bientôt ekoyebana malamu malamu, mais entre temps on vous laisse consommer Platinum. Platinum oyo ya Koffi Olomide ezali album oyo ezali kopesa biso bilengi. Fungola matoyi oyoka banzembo ezali ya kitoko ebele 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 ebele. Blana Mosaka, ntango totangi wana, totango tobosana mwana na biso te. Blana Mosaka auta bongo kolonga mwana ya mana, mwana ya manda, alongwe Quartier Latin International. Alobi te bon, mystique. Et puis makambo yango kaka ndenge alongwe, bango moloba azalaka faux chanteur. On ne comprend pas, quand tu quittes Mopao, tu deviens faux chanteur, je ne sais pas. Ou alors Mopao engage des faux chanteurs pour que bakomaka baleader, après balobake oza faux chanteur. Vieux Mopao, explication mokoto okutana, faut pesa na baexplication wana. Bon, tu diras que je ne suis pas ton patron, tu n'as rien à m'expliquer, mais de promotion alobi okopesa biso explication ata na télévision, na baécran epai yo olekaka, okoyebisa biso na likambo wana, comment bato bayaka. Moto so akoti Quartier Latin, seka bon chanteur. Bongo mpo na nini soki alongwe bakomi bafaux chanteur? Namonaki soki nani, chanteur mosusu ayaki wana bio blan, asalaki soki 2 heures du temps mpona kosala kaka vocal moko ya prisonnier, prisonnier, so prisonnier, prisonnier. Bon, voilà, Blan akumisaki prisonnier, puis baye bapekisi ye kolobaka so makambo ya vocal na yo te. Blan asepeli te, akei na ye. Mais epai ya Koffi yango, bato mpe bakokima. Totala nani, petit na biso mosusu nani, Ronaldino pa auti kolongwa, mais namoni neti akomi na camp ya Fally. Nayebi te soki alingi bamemi kaka na poto to mpe alingi akota ne pa Fally. Est ce que pa Fally ekosimba? Epai ya Wera aniamukaki, ake pa ya vieux Mopao. Mais so déjà outi bakoto, oke bakoto wana, otikali kaka soit na Ferre, soit na Fally, hein? Nayebi te. Ou alors leader, mais orchestre na ye mpe ezalaka déjà, azalaka kaka déjà leader. Allez, Ronaldino, Bobi Ronaldino, bambote na yo epai ozali. Courage, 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 courage. Je peux pas oublier de saluer Guy Bouchard Moulongo, Cyril Modogo, le président. En tout cas, bambote na yo. Mon frère Tamba Maurice, joyeux anniversaire aujourd'hui, c'est son anniversaire aujourd'hui. Akokisi bambula ebele, Maurice Tamba mokolo. Bosakana te, aza petit frère na nga, mais bokeba. So omoni ndenge akuba wana, donc c'est un mbiaka. Voilà. Maurice Tamba, joyeux anniversaire. Moi, j'ai eu la chance d'être avec lui à Caribou jusqu'aux alentours de 1h du matin. Donc, vraiment, après 1h du matin, on a pu déguster quand même un petit verre. Vraiment, merci beaucoup pour la considération. Maurice Tamba, nous te disons merci, merci, merci et joyeux anniversaire. Happy birthday to you, Mr. Tamba. Maurice, c'est petit frère na nga ya Tchabouala. Voilà. Gims, maître Gims, sikoyo tokei na développement. En tout cas, avant nakende pa mosika na bi, malgré batension, nauta koyebisa bino masolo ya Héritier Watanabe akobeta le 20 et bon, Watanabe akobeta le 25. Malgré batension na ye ezalaka na bango na Celeo, quand même Celeo Scram azoporter, pardon, Celeo Scram azoporter soutien na ye na Héritier Watanabe pour son concert dans la scène musicale. Je l'ai déjà dit, le 21 septembre prochain, Héritier Watanabe donnera un premier grand concert solo à la scène musicale à Boulogne-Billancourt. Boulogne-Billancourt est quoi accueillir Héritier Watanabe malgré les tensions entre eux. Son ancien collègue de Wenge Musica Maison Mère, Céléo Scram, Papa Poutine, que vous connaissez très bien, autaki kala na Manchester awa, lui a apporté plutôt son soutien et il a publié une vidéo devant la salle pour encourager le jeune artiste. J'ai cité Héritier Watanabe. En légende, donc en légende, Céléo Scram a écrit: «Force à toi Gola, force à toi Goga», plutôt Goga, Goga c'est Héritier Watanabe qu'on appelle Goga. «Le 21 septembre, Paris sera en feu.» Il promet un spectacle réussi malgré leur absence à ses côtés. Alors que leur relation est tendue depuis quelques années, Céléo Scram a tenu à prêter main forte à Héritier Watanabe pour ce premier concert parisien très important. Un geste de soutien qui montre que les liens du passé comptent encore pour Céléo Scram dans ce projet marquant la carrière d'Héritier Watanabe. Makambo yango tolobaka oyo ya bamusicien ba bazalaka baennemi, bamusicien baswanaka banini banini. Par exemple, soki otali Celeo Scram, Monsieur Poutine oyo nazwaki chance ya kosola na ye, en tout cas Monsieur Poutine, ata bolobaka oyo alingaka Fally te, lokuta na bino. Baclash ya Celeo, je l'ai entendu de la propre bouche ya Celeo en présence de Monsieur Lopez Sambi, na présence ya Lopez Sambi, prêtre monene ya Manchester, un grand ami ya Celeo aussi. Ozo comprendre? Monsieur Poutine alobi na ngai: nga na kokoclasher Fally, mais ezalaka nango kaka mpona na ndenge bandula ekendaka. Mais Fally Ipupa, ye aza na respect mingi na Fally Ipupa, parce que Fally Ipupa simba cercueil ya mama na ye mokolo mama ya Celeo akufaki. En tout cas, un des parents, c'est maman, je crois, mama akufaki, Celeo Scram amona mpena Efanjo Fally Ipupa amema cercueil ya mama na ye. Donc il a du respect envers Fally Ipupa, il a de l'estime aussi. Mais oyo nyonso esalamaka yali kaka bamakele, même bamakelele na bango na baFerre, baHéritier, bamakelele wana, baclash wana. Yo soki olandi Blana Mosaka, soki olandi Blana Mosaka, Blana Mosaka toyebisa biso nini? Abi ke Héritier atika makambo ya mwana malamu, oFerre yaya te, tia polémique. Donc bamusicien balingaka polémique mpo baexiste. Donc polémique ezalaka mpona nde baexiste. Mutu ta mosusu boyokanaka na bino bien, mais tia kaka makelele. On a vu le cas ya Bipoli La Fulu, le défunt Bipoli La Fulu, tikete molimo na ye epema, avec Emenea, la même chose. Bazalaki bato moko bazoswana, me koswana ezalaki ya voulu. Mwana ma Tiando, betanga masolo kuna, so otie masolo un temps, eh? Bakombo etikala kaka na toile mpo tokase mwa moke. Type wana eyaki nani? Toujours le vieux Papa Wemba na ba oyo mosusu nani, le vieux Mopao. Donc bango bazalaki bato bazotia bamakelele juste kaka mpona bazwa masolo ya koyokana, bayokana. Voilà, c'est ça makambo ya bapolémique. Et puis bapolémique yango, est ce que ça paye? Voilà, on va sortir un peu de l'ordinaire. Je vais parler de Taïk. Taïk, c'est un chanteur français qui a perdu sa bague de 20 000 $. Voilà, bague ya 20 000 $ ebungi na concert na ye azali kobeta. Kombo na ye Taïk, aza chanteur français, un chanteur noir français. En tout cas, azalaki kobeta concert, mais alansaki chemise na ye na public, abungisi bague ya 20 000 $. La soirée n'était pas tout à fait comme prévu pour Taïk lors de son concert à Toulouse le 1er septembre dernier. En pleine prestation, la star a commis une mésaventure qui a suscité dans de nombreuses réactions. Alors qu'il tentait de laisser un souvenir à ses fans, Kimoto Malamu eleki mingi, en leur lançant sa chemise, Taïk a malencontreusement envoyé dans le public une bague d'une valeur de 20 000 $. Nga so nalaki wana na ngai nazongisa ngo mbango mbango, parce que babague ya bato wana, bolimbisa ngai Taïk, boyebisa ye te ke en tout cas soki ezalaki Fally azalaki na balingai bao Fally ameli ye ngenge. Awa balobaka amela Dadju ngenge. Est ce que suka ndeni bango na ye bayokanaka na bango? Eza kaka bamakambo esalamaka. Mais bon, souvent on ne fait pas confiance à ces gens là parce que baza toujours na mwa bapratique moko un peu drôle. Mais je ne parle pas de ça pour la Taïk. Donc alors qu'il tentait de lancer, donc de laisser un souvenir na banini aye baby, alobi: «Je viens de faire une dinguerie. En lançant ma chemise, j'ai balancé une bague de 20 000 euros», a lancé l'artiste. Mais finalement, moto moko amonaki yango et puis bazongiselaki bague yango. Mais alobi na moto wana: «Je te dois donc 20 000 $.» Voilà, donc wana ezalaki mwa briefing moke mpona kokende kosukisa. Tozokende kochuter malembe malembe. Tolobi nini mpona Ferre Gola? Ferre Gola, nayebisaki bino ke billetterie déjà, donc match eza carré na billetterie, mais très prochainement azo Ferre Gola dévoile un medley de son album Dynastie 2. Donc la superstar de la rumba congolaise fera donc Ferre Gola vient d'annoncer la sortie prochaine d'un medley tiré de son album Dynastie 2, sorti en octobre 2023. Dynastie, c'est quand même 2 ans, hein. Le medley qui sera donc diffusé offrira donc aux auditeurs une performance musicale unique de l'artiste. Ferre Gola y interprétera une sélection de titres de Dynastie 2 devant donc différents fonds de couleurs avec pour seul accompagnement un micro. Voilà, donc eza lokola mwa. Comment ça s'appelle ça? Nabosani terme yango. Parmi les invités présents sur cet album figurent notamment Serge Mabiala, JDT Mulopwe, Céléo Scram, Deplick Pomba ou encore Papi Kakol. Il y avait aussi Soleil Wanga, il y avait aussi mon ami Maladio Delugembo, Soukana Masolo. Ce medley témoigne donc à la volonté de Ferre Gola de mettre en avant ce riche héritage musical congolais en réunissant sur un même projet des artistes issus d'horizons différents. Une démarche qui séduit de plus en plus d'auditeurs, à en juger donc par le succès rencontré par Dynastie 2 sur les plateformes streaming. Ba streaming yango mpe mati, namoni bakomaki ekomi na 10 millions na streaming, déjà 10 millions na Spotify. Donc à travers ce medley, Ferre Gola plutôt offrira à ses fans une interprétation inédite de cet album tant attendu. Une performance qui devrait donc une nouvelle fois souligner le talent et le charisme de la star rumba congolais. Cela aussi pour le plaisir de mes frères Kela Nyondo, aussi Maurice Tamba, pourquoi pas Papi Afali. En tout cas, Trésor Okoko aussi en fait partie des grands fans. Trésor Okoko, le grand concessionnaire congolais de Manchester, en tout cas, il est là. Le garage de Trésor Okoko à Salford vous attend au cas où vous avez besoin de ses services. Trésor Okoko, que je salue en passant, en tout cas, mbote mbote na baye banso bakolanda biso. Hippolyte Makela, tobosanaka te Roger Malala Plus. Yazali, vraiment un ami, un bon collaborateur, celui qui est là pour nous aider, celui qui est là pour nous aider. Voilà. Donc, ba chroniqueur, ba commis, ba ennemi, ya ba artiste. Voilà, on va terminer avec ce sujet-là. Ba chroniqueur, bazokoma ba ennemi, ya ba artiste. Omona chroniqueur, azoswanela artiste. Nde nalobaka mbala mbala, nazo revenir na likambo mbala mingi. Mais dernièrement d'ailleurs, notre confrère Papi Mboma aussi en a fait allusion. Oyambi moto songolo to musicien songolo, oza kotuna ye baquestion ya pakala, musicien pakala. Olingi aloba na yo nini? Nasi nayoka Fally alobi: "Ah bon, boni natanga komona ye, natangi Ferre Gola." Ah, toa bamasa te, mais nayebi ye, tobeta na mouvement moko. Donc bazalaka na bango na baproblème te. Baconcurrence ezali kaka baconcurrence nde tolobaka toujours que baconcurrence ezali nango loyal, mais bapolémique oyo eza kobebisa. Donc bainnocent, bazokotisa bainnocent na bapolémique, c'est-à-dire yo chroniqueur oye kocritiquer et puis oza koya kokotisa neti leader ya bato na makambo wana. Mais en tout cas, il est grand temps que bato wana bacomprendre que makambo nyonso ezoleka na actualité ezali question ya temps. Temps oyo ezali temps moko boye, Fally aza komene barke. Batemps moko ezalaka soki otangi Mopao, même otanga soki ombwa nani, tozonga nsima, bapapa Wemba, tout ça bazalaka bamaison mère, toyebi ezalaka Werrason, Werrason, JB Mpiana, guerre ezalaka makasi. Mais sikoyo ekomi mabe na yango, ekomi bachroniqueur. Lero ezalaka baporte parole, basankara, bablaise élément, ba mwana mosusu nani, Roger Ngandu, Mosaka, tata na Blana. Donc bazalaki bato bazali kokotisa bato na bapolémique wana, mais ezalaki kozala na baproblème te. Livre d'or ekangami, ça veut dire que tokomi koye na suka. Mais sikoyo oyo ya sikoyo ekomi vraiment boye, ba Ken Piana soko ya bandi kodémarrer na ye Kofi, lobi akoya asengi pardon, lobi ake na ye bo yango. Na banda koyebisa Graciano Mvoila, bambote na yo epai ozali. Na banda koyebisa Graciano Mvoila ke ah, balere mo bamakambo yango, Nzambe mpena faut changer système. Bapardon mpenza faut ezala sikoyo, faut kende mpa Nzambe, ye moko apardonne yo, parce que soki oye ofingi moto na internet, après olobi yo pardon, bakoki mpe koboya na bango pardon yango. Mais Nzambe aloba soki bapardonne, soki 7 fois 77 fois. Donc soki osala biso mabe to osala ngai mabe, ozali pardonné, mais yebaka ke le vrai pardon ezali oyo mpena soki ovandi, ofukami yo moko, ndenge lokola ngai na mesana kosala. Soki nasali moto mabe, soki mpe ezali en tout cas. Mabe mosusu tosalaka, oyebi na yo te osali moto mabe, tosengaka pardon. Kenda epa Nzambe, fukama, senga pardon. Bakatholike na ndimaka bango na basystème ya batubela. Okei na mwa confessionnal, gumbi mutu na yo, sango ozomonana te, mais olobi na sango. Je crois que système wana ezali nango kaka mwa bien, mais mabe kaka batie intermédiaire. Motu ifale ezala confessionnal, ezala esika moto aza te, mais mpona kopesa motu confiance, bakatholike batia te moto soki aye kotubela, batubeli epai ya sango, kasi yebaka ozotubela nde epai ya Nzambe Mokonzi, Nzambe Tata. Bandeko na ngai, masolo ezali kitoko. Topesi mbote na bajumelle na ngai Ntimba Mosai mpe Nzuzi Mosai. Mbote na bino nyonso epai bovandi. En tout cas, nabosana te bamaster baza ebele. Atatama Natasha, bambote na yo yango wana. Tolobi mbote mingi na Sikelite, Sikelite Nkunga Light, mwana Kinshasa, moyembi aningisa loketo na ndenge ya kosakana te. Bambote na yo yango wana. Mon frère Pida Star, je dis bonjour, courage, boulot zosala, nazomona banzembo kitoko. Allez-y écouter pot-pourri moko Pida Star asali, super, j'adore. Pida, yo bwaka nga te, mais nga nabwaki yo quand même. Donc voilà. Inos B et Yemi Alade parle en lingala et invite le public à son concert. La chanteuse nigériane Yemi Alade s'est illustrée en lingala. Elle a annoncé en cette langue son concert au Zénith de Paris. Yemi Alade était avec Innoss'B, qu'elle est très proche, avec qui il est très proche, bon, elle est très proche plutôt. Les deux artistes ont même collaboré sur la chanson Lipeka, sortie en novembre 2023. Dans une vidéo postée par les deux artistes, on les voit annoncer le concert de Yemi Alade qui aura lieu le 21 septembre 2024 au Zénith de Paris. Et l'auteur de Johnny, Johnny, vous connaissez la chanson de Yemi Alade, Johnny? Où est mon Johnny, il est où? Eh, voilà. Parle en lingala pour inviter ses fans à venir nombreux à cet événement. Ça fait un bon coup de promotion pour Yemi Alade qui va tenter de retourner le Zénith de Paris. Évidemment, abengi bino bozala, donc bacongolais, Inos déjà ozala wana. Donc bacongolais, bokende ebele kosoutenir mama Yemi Alade, ata na nsima ya ndeko mwana na biso, frère na biso, grand frère na biso Inos B. Voilà, je termine en vous disant un grand merci na baye banso bakolanda. Kasi ntango oza kotala, kobosana te fina ata na place bakoma subscribe, subscribe. Donc abonnez-vous, salanga plaisir os'abonner na Rango TV pour que topesa biso makasi. Voilà, c'est le premier soutien oyo tosengaka: abonnement, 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 popesa biso makasi ya kosala misala. Tolobi mpe tosukisi, tolobi au revoir. Mais Rocco l'Anglais, un grand bonjour à toi, Debré na Safo.